Mon vieux Tutuka Diata, babi Franck. Nalinga makambo no vieux. C'est bon mon vieux, naozelaka encore, donc c'est bon. Eh, chérie, oyebi Tutuka Diata? Kamba. Nkolo Franck. Kamba. Oh, problème. Kamba na yo. Tutuka Diata. Kotiaka conflit na ye te, même Dieu petit na ye Dieu merci Ndombasi. Kotiaka conflit na bango, tozala bango bango te. Est-ce que nga nalobeli Dieu merci Ndombasi? Nga nalobeli Dieu merci Ndombasi. Bo tutu azo ba tutu. Mais azaka bien. Nayebi sikoyo. Obi ngai ya na fana ba nzambe na ngai. Pourquoi pas bolingo papi Luta azwa pa mwasi na ye? Jolie Lukando. Bazalaka très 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 bien. Tala bolingo vava vava pakasa azalaka nango na Naomi Miezi. Bazalaka en bon terme. Tala ndenge afandi awa. Ça fait combien de temps? Ça fait 1 heure du temps 30 minutes. Nabala mpo ya nini? Nabala mpo ya nini? En aucun jour, même na ba réseaux sociaux, ne baninga mosusu namona yango mingi epa Major Guillaume Chinian, là où repose la confiance du chef. Mon Major Guillaume Chinian, à tout moment, photo profil ye na mwasi na ye na WhatsApp. Yo tiaka nga. Yo tiaka nga. Yo tiaka nga. C'est égoïste. Il aurait un bon jour. Oh. Benga na yo, mama na nga. Nayebisa yo. Na changeaka na minute ngai. Nayebisa yo. Nakobengana te. Okayokanisaka bongo. Mikolo bato baofanda boye. Consultation ya président omona te ye kuna na micro to na pandémie. Pourquoi ntango osenga nga mbongo ozala mosika na nga te? Wana makambo mosusu, makambo ya mbongo ngai na pembeni. Omoni sikoyo. Mon amour, nalinga. Non, olingaka nga te, olingaka nga ya hypocrisie. Non, papa lomba te, abetanga masa na akomobetisa ngai, azobetisa. Na comprendre te o. Avenue Distal to Oshwe. Nzambe, Nzambe. Mama, avenue Distal. Ok, tokoma wana. Claude Mumba na Kini. Baye na mwasi na ye Fimbi Kai. Maman, s'il vous plaît, laisse-moi te dire que tu es très impoli. Oh, chérie. Yo okuta ngai, mobali ya camarade na yo. Pas même bonjour. Apesi bonjour. Non, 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 vous n'êtes pas sérieuse, hein. Apesi. Vous n'êtes pas sérieuse, vraiment. Yo lingani okabona na bacamarade na nga. Papa. Yo yebi te ngai ngai. Ah, samba tika Ngai, ah, atika bigangela mwanza. Te kopesa ete boni boye. Ko babisi na pesa ko butu moyo ekoka te. Ah, ya, ya. Boni boza désordre boye. Ya ye nde moni mabe. Mais c'est une salutation. C'est une salutation. Banda fana kio no créer nga ba comme naso na téléphone mabe. Naloba boye mabe poni bongo. Tozala. Nakopema te. Merci. Lokola alingaki ona zwi problème. Merci, Oh, tozala. libala ngo kanga. Boyebi ba fille comme baluka mabala nakobima na pe na tikela nga ba fille. Eza problème, tozelaka nini? Ozelaka nini? Nabima te mpo oza mobali na Ngai nayebi yo bien mobimba. Nyonso mpona eza na congé, aza na mbongo. Loko aza na mwasi na ye Mafimbi Kai. Tokoti kaka kuna, biso tolie, tomeli na biso, tozwi mbongo. Motive kaka mafifi. Kolia, komela mantaba to ngulu. Zela, omoni kozala impoli kaka. Omoni ke na rattrape yo kaka. Comment yo ozoki kobimisa mwasi awa ta libala, ngai mobali na ye nafandi awa, osengi nga ta permission te? Osenga o permission, nga nde mwasi na. Yo osenga permission. Kasi nazoloba nde tozoyi. Yo kozala obanga yo. Omaso na telemi, osukila nga awa, okoma tawa. Mais wana place moko okoma nga na molai moko. Nayebisi yo. Okomaka molai moko na place moko, nga no toza molai moko. Donc ozotrouve ngo normal? Ozotrouve ngo normal? Osangisa nga te boso bacamarade na nga, nalinga yo oza mobali na nga, oyo baza bacamarade na nga, donc kosangisaka te ke okoma nso eleki ni nakabola bino to napona jamais sikonga bacamarade na nga. Bato nyonso bayebi ke dada azala marie. Nga célibataire, mais moto aobengisa biso wana ayepa en couple. Mais faut yebaka, lokola aza marie, nga aza responsable na ye. Ntango ozozwa ye mpo obima na ye, il faut senga nga permission. Obi yo oza ndenge ya na Adeline Mbelo, mwasi ya makima yo ya sisa bidimbo, se comportement mabe lokola yo te. C'est une femme modèle. Ya Adeline, c'est une femme exemplaire. Ndenge abotama azalaka respect, bongo azalaka respect. Longwa, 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 longwa. Bula. Bula. Ebongo sikoyo ndenge okeboya. Wumela kaka, wumela. Ozomona pa, pa, na suka yango ozabi na nayebisi yo. Eza misala fale mwasi asala na butu. Ma ekomi pasi. Même bationgo bacable yango ya régie des eaux. Enguye, enguye. Tuna bafongoli câble ya régie des eaux, mais faut mona. Parfois soki olobaka, lobaka na ngai, papa, okokota. Oh, papa, bonjour. Bonjour papa. Oza bien? Ouais papa, na ngolo Nzambe. Vraiment, merci. Dada aza te? Ah, papa. Dada tobima sikoyo. Ah. Nga mpe naye kotala master na nga Jean Paul Yondo, directeur. Yango nalobi naleka boye natala dada soki mwa fufa malili eza nalia nakende nga mais. Fufu nani dada aza te mais fufu ekomona nango ezosala ezose Bon. Tia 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 papa. Ezose ça va? Na bof na boza bien? Très bien. OK. OK. Eh, lokola samba azalaka makolo milai eh, josi mpe makolo milai bakanisaka lokola ye na ye bazalaka yaya na leki nzoka beau frère na ye. Siko mamba famille oyo toyo osali. Eza kaka remarque na lobi. Non, yo zala contrôle eza. C'est Nicole, c'est ton ami ou comment? Non beau frère. Ah, mais à part ça, santé ndenge. Ouais, santé bien. Ngolo Nzambe. Banda mama na bino akufa. Ah. Nakoma nango okende otala ba mannequin na boutique. Ah. Eh, natali ba mannequin, natali ba mannequin ya basi na songi na ngai. Mais nga conseillaka oza na trop jeune papa. Oui, ah, c'est la vie hein, tout peut arriver akufi mais à un moment donné faut ça effort obosana ozwi mpe mwasi mosusu ya kobala oza na makasi oza na makasi. Nayebi nandimi te. Nandimi te na kokoka. Bon papa. Dieu grand, Antoine oye esali nga plaisir. Normalement il a fait na benga ye. Dada se comporte très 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 mal. Azo vivre lokola mwasi ya libala te. Tala nga mobali na ye tofandaka ne tokosala ta su 4 heures du temps tofandi tosika moko tosola te. Aza à tout moment Facebook, à tout moment ba réseaux sociaux. Exaucé azotya mai ya fufu. Azotya. Exaucé. Mais balanda otya mai ya fufu ti. Te na naki kotya mai na. Mais ça mbangu aza na nzala makasi. Vraiment papa ezopesa nga pasi vraiment. Ezopesa nga pasi dada. Nakobombelo te. Bolingo olakisi nga otyeli nga mai ya fufu na absence ya dada. Mais ondimi quand même que batyela nga mai ya fufu na oloba verité. Dada azwi lokolo ya mama na ye. Ah bon? Ti ozobala dada na nakobanga kolia mbongo. Ngabi ah nakoya kolia mbongo ya bato. Awa dada na ndi lokolo ya mama na ye akosala bozoba na kati ya ndako te. Ah. Dada nga moko nabokola dada. Nasukola dada, nakamwa dada. Na mituni nga bi nani asali dada boye ko? Dada banoko na ye baforsa ngai nazwa mbongo libala. Ngai lingaki nazwa te na respect oyo nazalaka nango na bomoto ngai nazalaka nango. Ndenge nazwa na ngai mbongo libala te mpo nayebaki ke okoyoka soni dada kotikaki dada pa deja age oyo ngai nazosukola dada. Dada déjà. Dada déjà. Et puis papa. Combien de fois nga bengani dada nda? Combien de fois? Esanga pasi hein. Yo mokolo ko bala dada yokaki te bazo bakele mopaya zoba. Oui, na ouais, ba yembela nga nazo comprendre te. Ayi komela mai ekufela mbwa. Voilà, voilà, voilà. Baro bokela yo te. Ezali ngai. Ezosema ya fufu. Landela, landela, landela. Nayebisi yo soki okoboya ye akozonga mpe na ndako na ngai te akotelengana soki okoboya ye boya ye. Excusez papa. Dada mwana mabe. Dada alandi lokola mama na ye na kindumba. Dada afandisaka dada afandisaka masoko na ye jamais na ndako. Dada ozolobela wana ozobetela tangwa oyo mwana na ngai mwana na ngai nayebi so afandisaka yango na ndako te oyo ozoloba ozopesa barapport wana aza oh. mobali oyo abala mwana na yo mutakala ya mwana na yo okoki kopanza yango boye te na n'importe qui mabe oyo dada asala na ndako na yo bolamu oyo tata asali dada aza tatieli nga mai ya fufu boomona yango te mpona fufu oyo omoni te ozosambwisa mwana dada aza mwana mabe oh. nakotela ye te Oh, yo oza mabe yo papa ndeni yo bokondelinga bokondelinga nani oh, tokonda parce que mama sola mwana obeta mobali oyo aza mobali bala mwana nasambelaka nasambelaka peut-être nga aza ignorant oyebi ke dada komona kaka boye namonaka aza mibali mosusu libanda franchement merde kureke pourquoi siko moto moya fufu eza te te bakala eza te balobaki babokilo bapesaka bango lisusu bokendaki ata yo nazala hypocrite te nga nazala hypocrite te eza nzambe moto atindaki yo ya po developpe baseka comportement mwana yo omeka ndongo oza boye Obeka ndo oza boye. Eh. Papa, nga na loba te loba. Oui, faut na. Loba na ye na kanga mbanga yo. Wana ngai. Oyo azoloba wana ngai. Wana yo. Boto banda oloba yebi te mpo na yo. Oyo azoloba wana ngai. Ata yo moko. Alobi ke ozalaka na mibali, oza ndumba, oza kindumba mama ya bino. Nzaka nde fufu nga ndolo ezaki ya profit mpo mpo ni lokoso bo nde moto ofongola jeune ata yo. Zela, Zela. Kaka ndongo oza wana, lokola osepe na via libanda. Nakama na tata ndoko ndoko. Kusukanga te, opasala matala mabe. Oza mabe mpenza. Eloko nini yango elobi papa? Wapi yango nini? Wapi fufu? Papa oza mpenza mabe. Papa nga so nake pasa nalongwe pasa mbona. Loba kasi te nga mona ye awa loba kasi okomi baba libanda te papa aboti yo nafuna considere yango na libala nzoka nde nzembo anemela nde ya sambe ezalaka te ya dada comportement ma nyonso chaque jour mama oloba na yo ezalaka okomeka mwasi mapela mwasi akoshu nazala na bino azomonanga nazoloba papa makambo nazotuna yo ya mote osala mabe Likolo ya fufu yango tofongola gene lokoso modele wana to nini papa. Tozokima bacamarade ya mabe, nzoka papa mpe aza papa mabe. Obomeli nga libala nga siko papa yebisanga nde totelemi nga na tokende wa. Oyebi dada yaki na sujet fufu. O mai fufu ngo tokende nzoka nde mai fufu yango bakiselo ba inspiration. Ah papa mabe penza. Omona tata mokolo alati coupe. Ya makambo ya bato batili na biberon na nsima lokola moto azolinga akende konena. Makambo malonga te. Ezalaka te. Ata kutu mwana yango asala mabe yango okoyeba ta façon koloba yo moko papa olobi ya dada samba kondima mbala mosusu ezalaki ata camarade na ngai na ngai aloba te bacamarade bazala jalouse ya dada sikoyo yo moko papa ngai na fufu balukanga na fufu papa nayebi mpe maloba alobi nayebi te euti wapi euti papa soki ta libala ya dada ekufi ta libala ya dada soki ekufi ntango babika batya mai ya fufu nakomolobalobalobaloba ya kokomprendre te kende mai ya fufu moto elobisi ngai siko mai ya fufu elobisi abengani yo papa non papa alinga su te mpo makambo papa alobi adado ezalaki te akolinga te nalobi nango ndenge eyebi minga ndenge nini nga fufu esalanga nini nga fufu esalanga nini yango na place ya potopoto balesa yo nde fufu na bobebe papa naza chance ya libela mama te nalingi te nakende na ye te il faut koloba na ye. Tokabolela.